Tala mwa lisolo ya moke tobombelaki yo lelo, yango wana oyo tolobaki te eteya bino. Mama Charlotte na Londres, Mama Charlotte Pigeon na Londres okomi, ye pena ayebi na ye kolamba kaka normal, aleki na ye bato kolamba te, me alambaka. Meka ye moko osentir. Pigeon na Londres, Mama Clarisse Pigeon na Londres, pardon, plutôt kutu Mama Charlotte akoba Clarisse longi na mutu boye. Ndenge nini koboni boye ko, Molimo ya Clarisse awa sans effet, Mama Charlotte Pigeon na Londres ya papa Ibrahim YL, topesa ntango na ntango, nyonso na Nzambe. Okomi, c'est que bien, président Ibrahim YL, on est ensemble, Voilà, merci na yo mpe lisusu Mama Charlotte Kaputu, la dame de fer, sponsor officiel ya chaîne oyo, Radio Lokole Télévision. Mama oyo habilleur officiel ya bana na bino. Oza na besoin mwana ata bilamba griffe, mwana ata bien, benga Mama Charlotte. Oza mpe.